vanini na ina bana oke nzambe o salisanga na bika champagne a kotelinga ina motema lokola alianzi na lolola alianzi epesanga malai voilà baby lo tout olenginga kufa mama pour ba souci ça c'est moi ça c'est ton père qui chante ça elle va top oh kondima aussi onimi mama Boni boyero, Boni boyero. Oh Boni boyero, Boni boyero. Oh Boni. Singa bese ajuda ele. Assim pensa na cachaça. Mon bébé la ville. Mon bébé, grand rumba. La rumba est le socle de la musique bantoufone. Moya Moyoka, vrai rumba pire. Donc vrai rumba pire. Moya. Amis internautes, merci pour vous aider de vous savoir TV Nabino. Et ça nous a plaisir donc chez Venanga Dida ça y est là donc espace bon accueil donc bon accueil puis dans la qui bien accueilli donc na écoute la pina mpaka donc légende et ça nous a ba frisson dans autres bonjour papa. Bonjour. C'est un plaisir pour moi donc na kamwe pour les équipes ba rêve na un jour tout ça mission malgré les autres émissions mais na lingi quand même qui balana biso kumbela mukilo balana biso na kati ya chaîne biso kumbela mukili bas moi quand même moi nouvelle tout ça parmi bata liboso ya zo nouvelle rêve na yo eza rêve ya moi na tade de mon tuku parce que tade alobaka papa avant tika mukilo il faut yemba nanga ngape na sala ngo na nzamba sala que tokutana to yemba na tade voilà rêve no il est là comme il réalise. Merci Boba. La petite des motikil, l'homme habitaki na stade na Kasamboulou. Donc bah massa tout dans la petite dans côté pour na des motikil. Mutune yo. Tous les lois rêve ne peut que ça mana papa voyer mana papa. Mais c'est un plaisir papa comme on a yo pour na bano ba otalo siko yo mingi ba yebioté oui ça bon nan El Bazanani. El Baza chanteur, Aza auteur-compositeur, El Baza Nenaza na salaka pe, Eza poto na salaka, El Banatanga pe awa. Bon, El Banabanda Robeta awa. Na banda Robeta awa ezali espace bon accueil. Donc banaye awa adida ya minga bien parce que abombela nga place parce que année passée na muto sala na zaki na Toulouse. A bombela nga place au banda téléphone vieux soye place na yozali au beta donc à tout ça na Draveil 8 aller des grandes pièces donc derrière super Icarado du kana sima super comme zone industrielle boya tout ça ma kelele na ndenge na biso tout ça la pe kimia na ndenge na biso boya to fêter boya chaque samedi nazali awa. Oui, chaque samedi vous allez papa mais tout voilà d'abisso pour l'information na bango papa Elba na venu papa pour la papa justement papa c'est papa ouais à beta na bana OK bouyaka concert na bana OK na Paris Elba beta ka na bana OK te Elba moto emba ki lufula kari na Brazzaville na Yuluma biala ouais ndayebisaki oh kondima aussi onimi mama Boni boyero, Boni boyero. Oh Boni boyero, Boni boyero. Oh Boni. Oh papa elle m'a aimé quand me béni à succès. Mon avocat voyager. Mon avocat voyager, je suis encore jeune. Naïna bana ok. Nzambe o salisanga na bika. Champagne a kotelinga ina motema lokola alianzi. Na lolola alianzi epesanga malai. Voilà baby lo tout olenginga kufa mama pour ba souci ça c'est moi. Ça c'est ton père qui chante ça. Elle va top version originale. Mais selon Bissot ne Toyokaka ba Zoaka yo pour remplacer Madilo, c'est ça?
Pour remplacer Madilou, naïbité wana ndenge bango, ndenge bango. Mais nga tous un timbre moko, na neti vieux Madilou. C'est mon grand frère que je respecte beaucoup. Tous qui tam kotambola na ye awa na Paris, kotambola na ye, parfois toujours répété na ye na kata voiture. Azamo yebisanga mingi alinganga mingi, c'est vrai qu'alinganga mingi. C'est pourquoi tam akendeki na lelaki trop, tout ça na ça écoute manzembo pona ye, ndenge akendeki. Paix à son âme, mon grand frère propre, à la paix Maraboboto. Obligé, aux afghans, on s'est dit, tout panza, handicapé, beti, mais. Et moi, en fait, les deux gars, juste pour tout flasher binoké. Papa, elle, calamité, donc, d'ici là, le 15 juin, Oyo, donc chaque samedi, tu vas awa. Na espace bon accueil donc derrière super chaque samedi nazali awa na fofo le collégien oui nazali awa na Kayema Doka nazali awa na Flavie Makabi grand bassiste soit beta ki banzengo ba Mario ba nini Flavie Makabi tozali awa na Zico tozali awa na Aimé nani tozali awa na Brice Malonga tozali enfin boya beaucoup ta batebele boya kuta design beaucoup ta batebele bele boya kuta. Et puis tout ça, on a surprise, va inviter, vieux Outamay, professeur Nanda, vieux Outamay, vieux Delvis El Sanso, va inviter Bélé, donc ça place à l'artiste côté. Donc Boya Awa, donc Bana Mumbele, Bana Ngaba, Bana Wapi, Bana Mumbele, Bana Bélé. Tu as invité Bino Josco, qu'on s'en a arrêté Josco. Tu as invité Bino donc Awa, on a travaillé comme le Waneti. Adidas Arena na biso awa chez Adidas là Adidas Arena na biso pe awa na 91 yango plutôt donc franchement les lots na linga ina beta mais na betité parce que ndeko nanga waze kwa linga ko beta lelo nga bi na koki ko beta te na nga ko assister na concert ya Félix alors loko la pe ezate na ibisi Félix ya otala concert au awa to yemba ensemble Jina Wendo donc message à moi. Voilà. Boya et Bélé Félix. Waze quoi? Yaka ndeko na yo akoyamba yo na Boboto. Amen. Voilà. Chers amis internautes, ils ont flash card on to beta mais bozwa émission mobimba pinana papa. Tout ça une émission tout solo la nous plein to panzer nous teke non mobimba boyo mais papa batwala na biso avant to kenena lo mususu est-ce que ko beta bon lo morote au lobby ya ya Madilou lo wazaki bozaki batembo moko bayoka Singa bese ya judaï kasi pesa na ka chance mon bébé la vie mon bébé grand rumba la rumba est le socle de la musique bantoufone moya moyoka vrai rumba ya pire donc vrai rumba pire moya kosala nilikando bakobotanga mwasi esika moyage balingeli akosala mama atandele tokosongana atandele koyebana atandele okofuta ye l'avocat metali mama tika c'est-à-dire bilingi wana donc soki boye awa donc bomonango donc ezala awa chaque samedi tobanango le 15 juin awa tobanango donc chez Adidas Sahela de Adidas Arena na biso na 91 quoi eza awa donc derrière super kaka 8 allées de grandes pièces donc ce boye boza mobimba na kati quoi donc maman ça tout Eric Tinté maman ça tout donc na invité Bino Boya donc j'ai un peu Bob Lorenzo, il y a un peu chez Ali, la bossette de maman, tout, donc vous avez toujours un Gelon Vemba, beaucoup de gens qui sont papa. N'a été sur pour inviter Banani, pour la journée, on a donc tout. Boya, Boyoka, rumba pure, la vraie rumba. La rumba, c'est le socle de la musique bantoufone. Boyoka Ngo, Ndenge rumba Mwezalaka. N'a invité Bino surtout. Ricky Malauka, Yaka, Zoé,
Philippe, maman Hélène, bin basigno surtout à Motema, Boya, où vous avez Motemo et Lila, Boya. Afrique Monzoula, les Danois, donc on est là, au calme. Kumbela, Mama Kumbela, Cheke Kumbela, Mokili, Kumbela, Cheke Kumbela, Kumbela, Kumbela Mokili, trésor de la presse, trésor Makou, Kumbela, Mama Kumbela, Kumbela, Cheke Mokili, Kumbela, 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 trésor Makou.